bino, boza bien. Ngape naza bien, na grâce à Nzambe. Lelo nasi bongo nanga nazanga moko te, nazana ser nanga. Na préféré yé moko vraiment à introduce herself, comme ça to continuer. Nga vraiment pour nanga na olobake, na yebi lelo te. Na yebi lelo te, ya biso penza ya lelo te, banda sa ke college. 2005, 2006. 2005, 2004, 2005. 2004-2005. Donc il y a les lots, c'est 16 ans, 17 ans. Yeah, 16 ans, 17 ans. Avant que je sois beau, comme ma maman, 16 ans, 17 ans. Il y a les lots. Souka. Souka. Ok, j'appelle ça Imogo à se présenter. Et ça bien. Coucou, famille Algérie Star. J'espère que vous allez bien dans la vie. La vie à la belle. Donc, ouais, l'autre est quand la famille Algérie. Bon, moi, il y a belle, hein? Vie à la belle. Bon, moi, il y a belle. Ok, ma maman, les lots vraiment, tout ça, moi, il y a ma maman. Il y a vraiment les lots vraiment, tout ce que la kinga, il y a serre nangai, vraiment tout ça, la émission Oyo. Et ça, là, vraiment bien pour la maman et belé. Tant que ma maman, tu passes à penser ma cambre belé, vraiment la banzo, ton habitude, tant que tu beau, tu n'es autre banga la vie. Ah, tu as boité, ma casse. Avant de boire, Souka, Souka, la beauté de ma maman, tant que tu bois, tant que tu as changé. Il y a un psychologue, tu es sur la vraiment sujet en gros, na confidence, banzo, ton option de changer tant que tu bois, il y a un serre dans la vie, na ebi, n'den al bak nebi le lote, aza maman kaza, moi si ma cassia, moi si ma cassi. Et puis, aza confidence moko, il tam sungana bino toza confidence moko via TV, aza confidence de ngo sakana ngote. Donc confidence na e bangisa nga yon palo to baki baki lelo. To solo na via, to sa bon mama to courager ndeko moko ta musuza na ndaku, utata mususu na confidence wana te oboti, ozo struggle na nzoto, danini yon va to solo la lelo na mama via. Ma via yo moni ndengeni. Na confidence ya moi si tant moi sa boti nous autres échanger azoyi ba susute ala tanini azonga boye azoyi ba susute donc tant mususu pe na ndaku papa pe tant mususu mona papa o bazalaki mobali azosunga na journey ozoleka mais tant mususu mamusu bazalaki te omona ke baoza ba abuse pa ya mobali na bango ndenge donc azana mutu oyo aider te po a motiver po akolisa confidence nzoto wana mama vie yo lo banye déjà eza si je moko ezaka vraiment pas mingi surtout surtout le la confidence déjà mambo belé po pena ko mabona nazale boete na leka pa na étape moko penza obi penza non donc leka pa na étape moko zo mitalo obi oh bodo yo moko zo milingana okutu susute obi ta na itarata donc zo misepela kutu ndongo za la susute moko atanda posa o ki ata fete ate po de po bande ko meka bilamba. Oh, mais le moyen de la maline est ici, le moyen de bosso. Donc, ils ont vraiment le mot passé, mais nous surtout à la histoire. Donc, ce qui est histoire, c'est ce qui est existé. Donc, ils ont passé la vie sur c'est surtout comme les lobos. Donc, ils ont boité, ils ont quiété, ils ont été. Parce que je crois, 14. 12 ou 14. 12 14, on a 14, 16. Mais nous avons eu ma casse. Tant on a dit il y a moi en 2012. Transformation vraiment. Transformation de ma casse donc nous autres dans le début d'ailleurs zemi. Nous autres on est d'accord vimbara. Nous avons on a joué qui c'est ma Giovanni. Nous avons la taille 16. Maintenant on a bandi zemi comme 18. Wow. Parce que nous avons vu ça dans ma cour. Oh. Nous avons maïs dans ma cour. Parce que si le maïs on est quitté dans ma cour, on est dans la rayon vimba. Wow. On a là ta talenté. Wow. Ça donne ma cour là ta ma cour. On a qu'à faut catch. Si on a ta talent, c'est que na lati catch et kandi pendant ma cour pendant journée mo bimba ta quitter ma cour na kokoti ma cour na kata sandal. Wow. Déjà pe moko il y a struggle mutazo le kana. Et moi pour ça o tete moi talent de data mais jusqu'au moi moi talent de data exact. Mais j'ai pas le choix. Le roi il y a moi école limitée ngati. Et quand tu as talent parce que talent quand tu es talent ma quête tu ma papa tu as ça na nyo surtout. L'école limitée ngati. Talent ko la ko ka talent.
donc limité ngaité donc nazoyeba na komi na taille 18 to na ba 10 tina ke ndobota Giovanni na komi na taille 20 wow donc na 16 donc tout au long ya 9 mois ya zemi na se retrouver na taille 20 wow wow yes Giovanni Makambwa et ouais quand il va d'autres là mami wa yo to mi bine c'est kasi bino bino na sexy bébé bon et c'est là on a lingat na besoin ko bota na ko na be ya maman donc il faut la supporter ngo na résultat na ngo to sinon le regrettement c'est quoi na lingat na regretter na bana ah c'est ça c'est ça ngo te et Bantot na biso est vraiment différent. Mutu mususu akoboto tele boloko aboti. Le roi aboti te. Les gens nzoto na yi. Mutu mususu aboti boye nzoto pende se déformer, nzoto pende échanger. Les gens ndenge ya nzoto na yi. Donc na mwana liboso donc chaque fois na baksa mwana. Na obaksa. Obaksa pe weight. Na baksa kilo. Chaque fois na obaksa mwana na zo baksa kilo. Na zo avant na bota Giovanni na zalaki na ba 76. Donc na boti Giovanni na ko na 120. Wow. Wow. Yeah. Wow. Na comme na 120. Nyo surtout wana exemple moni batu mususu soka za stressé akondaka. So on va se faire le contraire. Ngapé. Ngaso na za stressé na komo munene. Ngapé. Ngapé. Na ba stress na bande o le kanango nti ko bota donc nyo surtout peut contribuer. D'habitude ba question qui moi ça bosse il faut de la temps sous 2 ans comme zo te zonga. Pour ngai na zela na 2 ans. Donc na beba trop na maboka si se vele ki na komena na zemi. Donc na pesi ko tout temps ata ba 120 na longola ngote. Donc na kiko bakisa lisusu likona o nazale na so il peut imaginer na donc comment na ba combien de kilos. Ah c'est ça. On le na comme na combien de kilos. Donc ya monte te longoli nga via. Non non. Na toujours nga. Ozakayo. Vous appelez toujours belle. Naza na toujours belle. Toujours belle. Non. Papa date de la comboana madame. Donc belle, donc Naza toujours belle. Belle. Donc ba stress ya ba zemi. Et puis neto ndenge autre le ba ake. So kutena mo bana malama. Aza ko encourager et motiver. So ba kutena mo bala mabe, surtout ya mabende ya ngwana. C'est ça mo so mo na tali mo sabi yango boy comme nino oh yango boy ça dit que mutu na yo mo mutu zane na ndako ska hôtel ko boso imagine ko batali bana mo na ngande nini c'est ça côté so ko boma makasi yangwana parce que ndako ndemite boma makasi ndako ndemite yo baba so za kimia na ndako te mama kimia so na ndako kimia ezate c'est ça pe kimia na ndako so yo bimi na stress na ndako yeba pe na libanda jine mo tambo za ka stressé donc nyoso tout bana na base ça veut dire que na bana mo na sous sens obimate au fait dosé belé fait donc mbongo matin mo na famille na papa na bana depuis côté les choses depuis ndo me kabila mo na kako imamo kitoko la struggle na pendo baye na yo otiki ovandi so ba biso zo zwa et pas o bengi partenaire na yo o fallait azala a soutenir yo na tawana pota ngokuta na ko zale bongo te kondima ko botela ye bana et commission bongo fallait na mo kuta sokte na mobile mo malamu a soutenir simbe boko comme komba boko mo tangola nzela moko mais ceux qui partenaire na yo comme le rôle à non le monde d'accord le cas si ja mon keri pona yo ça dit que e bomio totalement makasi o ta pe exina be ba mona ka ndenge pa mona parce que ba mona ka ta na ngo bila parce que ba ba mona de ba mona ndenge donc et comme ça ngaka bongo ata o ko chata maquillage ata ko chata suna ndo chana ngo suste na je ba jour mususu bo l'église mobali ya serna to yeba na ye kama nanga mobali nanga ma via ozama si kitoko yebi ozama si kitoko ko boete so fallait ka mutu moko aya o rappelo te o di dans les boules di kona ba ki ba kozonga simate parce que dans moi lelo bata bongo bazala soute bazara on préfère que to tindika yo so ko ipeto dindi donc on a ya sepeli donc on a ya préfère aye na ye ya bosi mana libata mati ta ko na nga zala kati
Yeah. Bato siko bayaka moi penza aya sima boko kiba oh libule za odinda bazala te bazara ba kama na nga oza moi si papa bana mukasala azua ai ba boni obi ke fia za moi si kitoko apa benga na boete ai mo biso sai ko biso ba yo to kima na biso boete Abandonné comme mon ami sans sa maquillage, sans sa soukité. À tes église, non, bongo, je m'en fous. Bisous sur les cas de ma place. Voilà, je suis motif, ça nous l'a dit avec bisous qui tombent là. Depuis qu'on sort une case dans le magasin, depuis qu'on est qu'on nous sommes là, mais qu'on nous sommes que qu'on soit nous sommes la shop, nous comme ça et va nous voir bon, nene nenda kota kuna. Moi que je l'homme sous aux amis nene. On va se l'homme si on nene c'est pas là bisous. Maman on a côté les boumé bandité, côté les boumé sécurité. Donc moi boubou quoi. Ozangi va pour la sous forme là, on te koto li kole bandi koto ni se banga pe na les cas place voilà. Il est vraiment passé. Na pas ça par moment moko ou et histoire mo très douloureuse. Mais par la grâce de Dieu mo comme chose na yo conscience. Na yo conscience. Et le mo isala mena ndako. Papa bi misolo pa elo mo bo mitalo bi da boyendo zo kanga. Joana. Ndi na telemaka na mitemi na tena na moi si kitoko na be moni kombo na ba benga ma vie à la belle na ko na milatango na la vraie belle femme donc là na moi si kitoko jo ango na kota ka tike mas na kuta na mo eloko moko boye kilo timoka ya mukusi na kindo baby la ça je m'en fous na libumunene je m'en fous na mipende kanga mesika mo kesa n'espacité je m'en fous confidence na sona mo klot na mo mkie na la tona mo body bona suka akadge na cheli kolo na ki park na bana inda donc des gars non pas to ça na mo sikito oh mais comment na za pas mo sikito à partir ya wana na yeko mi lobake ezakanga attends na muke na ko munene ezaka na mi accept myself the way I am donc nenge na mi combination na mi nziminga vie ya kana vie sko différence ezate différence eza na boti na kombi mama donc na mi accepter ndenge naza eloko liboso ya mwana eloko liboso ce que mi accepter non te c'est difficile comme il faut accepter d'abord que onga na accepter ndenge naza boy obaki si bolingo d'accepter na bolingo self love donc amour à soi donc o milingi yo moko oh yes parce que milingi yo moko te so ozela ka bebe sa ko za kitoko oza boy ke ba ozwango peut-on so me à mon chéri et c'est ça mais so ki yo moko bandi ko ça l'exercice la chaque fois naza kitoko chéri la le bala ya wali kamongeza nini yango ya bala boni ki bonga ibo vie à moi TikTok ça tena kita vrai chéri vrai bébé ana boni ki bonga ibo kasi eza bien that's the key penza ngwana self love ominzimi nga naza boy naza libumu ominzimi naza ndenge naza po na boti bana nga yango na lobaki na bimisi bana na nga 4 ezalia biso mibale bamama bana 4 so yekuta za moi ba age c'est avancé na bana 4 na sa 10 ça dit que mabata ya beta papa donc 4 ezalia te kobimisa bana 4 ezalia c'est ça bana 4 eza awate bana 4 eza te donc ça dit que na mi accepter ndenge na komi il fallait d'abord na accepter ndenge na komi on azali muke mais na tana bana ko denda pour pas que na zo denda pe yo obete na hali solo na kota na vira tot na zo be ni kabuni Deka ba ke ba denda kana zo denda penza mais ça ezasi ko lo moke na komi munene na komi kilo donc na ko denda pe kana kilo wana oh of course
na kikudo kuna odende so makasi poto to pende komi ka boy donc na so kitoko donc na mi accepter ndenge na komi yes nazale boy siko na komi comme étape mosusu na accepter yango na linga yango abongo siko na bana siko ko bongisa yango na utiliser yango na salela yango yes parce que na accepter na comité na mi lingité donc c'est impossible na bongisa yango et c'est possible na utiliser yango il faut d'abord na linga yango na accepter yango puisque na balisiko ko bongisa yango na balisiko ko utiliser yango déjà 3 étapes wana 3 to na bike na mi accepter na mi lingi siko na mi bongisa so na bike na ali bomunye na kila tanga skola te na sengle na body te na bike nyeso te etika na libanda donc na bike na wala te lo moko boye o ngomo pe na uzala comfortable nango ok na bimi libana za mal à l'aise te na koma te ke o na bongisa te na yebika ndenge o mi bongisa c'est une prise de définition de la suki na maquillage non il dit ça donc ngasko côté de base na ngana kama na ngai suki na maquillage so na kozwa na ngai lamba ya suki ya ndenge ni te mais so na biki na obima ati lamba ya ndenge na bika ke suki na ngana make up na fona frapper ya mata et là bat musu bata mal bouche et ça bat musu attendez toi ça te bat ba finga ba osala ça veut dire bat musu bata mal bouche cause la pression fongolaka mon côté c'est ça cause la pression critiquer mon trop finga mon te passo yebité c'est ça le lo moto sous personne handicap le oyeba ki lo ndenge ezalete oyebité nini akuta nango atuto tu ya nzela na ye salita ko mabongo so to zaka tellement mon ko poto pressa ko loba quand ndenge ba commencer à opération bongsanda quand il y a ça la même vidéo na kamki na boka ba Snapchat et tout na ça qui na bongisa cuisine na boaki nanga ngaba mama so za free time donc il luka checker cuisine pour que surtout cuisine bomba ba saleté côté mais luka checker na ba tout ba frigo to bongisa so mo tanya loko ça raté donc na yebite mutu so azwa na ika wana yeba ke ko ba lo ngona ndenge na ye mwasi ndeke zaka ndakute yo kanga maka na bongisa kusuki mazaja bongo mitala ka yo moko nzoto te wow nde baninga ba oke ko kata ba toto yo mona ngote wow how rude very rude very wow very rude ba tsuba ye barate à cause ya maloba no mabe bo pousser ba basa makamoro boye o fallait ko ba sale mi bango ba perdre ba vie na bango c'est ça c'est ya on va na ko ba last time et tu on va perdre ma vie na bango c'est à dire que oyebina situation mutu ana zo leka na ngote o yesus na baloba no mabe ya négativité o kotisiye o pousser na kana kanisa mbongo na kanisa pe mbongo nga ndo kanisa mbongo ndinga bifala ke tsiri na ke kate estomac mo na ke lo mo kati na nga na salaka do e boya akaka combien de bat kenda pe bon ba perdre la vie na bango c'est ça à cause ya bato à cause ya Hollanda bato pourquoi parce que ba mi lingi ba momo te ba accepter loko bazate ba accepter lo lenge na bango te alinga kende ko modifier akendo ba ça oh ya zala ki na ngote c'est dire que au changer le papier c'est dire que comme ce que ko ba ki sai ko longola ko ça changer do lingo ke yomo ko se mode comme penda veille ko modification likolo nini bato parce que l'on a comité comme les stocks ça té n'habite ce que c'est bien une épidémie on continue tout tiraki ce qu'on baki ça té ko katisa est comme ni n'habite cause la mokie de ngla cause kitoko non hein et ça mi balo ba krata na bango ba sa minene ye ka fo moi sa monene bazali yeka ka fo mo tsena pshaka zo nga ta soko konda na réserve parce que na sepela ina oyo yo soko na konda na réserve konda boya ko me ngelo ko ya linga injuste c'est ça et ça mi bali ba kraka na bango ba sa minene to ka ni na za na ba ka simbo na soko sela na tango zo ba moto ke ndebe to ke ko kata wizo mona te pokinde olo ni zo za mayo kwani o elo yo sala ki tam sala ki mutema passport yebi o yazali muso sazaka elo muso ezaka bongo muso mona o yina na pamba te pasa mona ta susu ndenge yo zali ako ko zaka bongo te daser o mo ki mutema be bota kana mutu po amona eloko yo zana ngo ya ko ka na mutu ya mo monique a bota mutema be on a raison parce que ko ina ka mutu pamba ka bwe non
asali oni c'est ça asali vidéo na ye atie aleyo na sima yo commenter yo finga to yo ko mabe po ni se ke suyo te ta susu na ebite ndenga na zalaka yo ko ningo ozalo ka po na zalo ko za mo fasi ba ka tamsi e yaya na sepela c'est so kana mo ile ko po na sepela na ngona ko ya na sepe nango na ko zwa ngo wapi c'est ça et non que no que o sepe ile loko mo ke finga mabe yango omoni biso na loko na tozana ngo entre biso ata biso basi na kati ya komite toli komi yingana na babiloko wana omoni eloko pa muninga tuna muninga soko omoni ke otuna te oke osombi eza grâce na poto mute ne bonne mute ko osomba so vendre ka ba social ya letando ke somba o ke somba te ke beta kayu parce que biso pas to beta kayu biso beta kayu na ningo saka na ote to beta kayu ana bana mikie mais na beta kayu 5 jours 12 heures na jour zana profiter coûte na lo ba mutu mo tikena na commentaire lobi na ngake baza na bana mutu tika na bona bana zake bango ba osala nini mususa lobi na ngai ke koke musala wana ozo hate kovanda na bana obeko ko bokola bana ngo batoza neto vandi botoza bana sikona mito na ko déjà ko tu bara passer tête bien école makas to tiki bango na 8h45 ko bango na bango na 15h15 tamba makambo ezalaka normal ba yeso na su bango ba kila ba activité na bango ba ndao sala ko ekanga to komata so ndako ba 15h47 ko na le taba luka basa bla kibalo ba lia et tout erike na nango ngana ko sa ba na chambre na 19h30 le taba luka po 20h ba ya to zanda na tana bango te biso nyoso to zanda na tana bango te to rattrapata ta wana ta su weekend so za mama na ndako oyeba ndenge nini ya ko manage parce que biso ba mama nzamba sala biso eloko moko ko to ba multi talent donc ko sala makambo belé na mbala moko kozala na bana illimité yote ngambe na na bana mikie mwana nga suka za 3 ans mwana nga liboso ana 8 ans naza na bana mikie na baka sala eloko oyo is a work for you pona nga na mona c'est mieux na sa na butu na butu ba na balala ngapela balosa na butu na butu ba na balali na babo na butu ba na balali na ye na tongo ngamu na ko manda ku 7 and 8h juste ngamu na tika ba na classe na ye na zoni na lali na ke na jubango to passe na bango juste na poko na ke musata mo ba okela na nga bana 20 na ba mila ela danga na ke musala so ton sous tabi ke so ko za na batotika na bango te to na poto toza na poto na ndenge mkete tozali na poto nazalaka na mutu akaotikela nga bana o nga na futaka ye toza na poto so na bafuta baza ba misala ona poto ko na mwa musala te ta ba ndi baza ba moins cher makasi ba ndi baza moins cher baza na jeune fille na mama congolaise azaza rose jem tatika na nga na bana ezaka unique maka ko na la na bango so ba moni ko za na papa na ndako botali elo nini osala soki papa ke na musala e ani otali pa emploi du temps na yo obiki na ko lukata 4 heures na journée to tindi o ke sa 12 heures du temps te non bo biso beta ba 12 heures du temps so na poti 20 heures na bimi 8 heures donc c'est que na tindi ke beta ata 2 heures na journée quand même ozo sala ta eloko eza ko aider et puis ça moi c'est respect makasi na mobali na papa wa respecter makasi na papa a respecter makasi moi so penda nga penda papa nda bananga comment baso bazala donc OK pona umushete lokanga na travaka mon papa na kota moi akuna moi complexe mo complexe envers yo parce que a gagner rapé moi et tu peux na moi babita ya commission mobile to le bela wana non to le bela ke o ko mali kola mobile to za kuna te to ba ka ke respect o ko mobile pas ko peso parce que po bi mo beta kali lo kwa yi et peso pe mo indépendance moko boy et aka te ke to boy te na poto ba mbonga bana ezalaka même bibi lobi ke mutalena na motoki na ye
Moutalia, ça veut dire que l'homme yo zuna muto qui ne regarde un jamissement. Parce que biki na souffra quand il y a des capacités, facilité. C'est que na osa ba vanti na mbongo na ngate. Na yeba ndenyo gérer na za bien na gérer parce que obi que so souffre que beta kai. Yeah, oye ba pena ndingo enjoy singa nga ko enjoy. Mama, enjoy yango pena ndingo sakana ke po. Na well done. Ngana ko no ko to ana te. No ba so ba holiday. E ko corona. Corona ba dise je ni na daku. C'est vrai les qui ka mo to afete ka dandaku. Na ye pesa ko sakana na ye mo mo sa ba tubenda lia ka mbongo na ye. Na ye pesa lia mbongo na ye biso. Parce que ça veut ça des facilité. Il faut se détendre air moko. Maman, to se ça à 12 heures du temps. Quand elle va qui da crèche wana. Au ko luka pe ka desete. Kana katikati bana. Ba misala pe ya ba kakata bana ezala lokao ba dina led ezala oti bana ka super bana classe. So na ebite resoni yo pesa ko biso tozana bana. Ba misala era bana pezali. Ezali na classe boye. Na ko ke tuna besi ka una ngamba mo beti na aussi on se va. Tanyo yo luko zana bana. Ba ta ko luko bana na bana ko zana téléphone te pour automate. On va de la YouTube tu vas théâtre te. On va si yo passa penda tana bana. On va vraiment si. C'est ça. Vous avez vraiment si pas yo l'ex partage ko tana ba ke otana bana ko mo salami. Boke da parc. Era bana bayaka. Ba kota boko si boko tanda comme si ba 16h. Ba 16h. Si on luka ba change aka. Ba 16h30. Si on luka mo manèvre balia bani 17h18 le biata yo ba 19h da banzo bongama. Oh ba ki na livre ba livre na bango. Mbetu. Et comment bongo ya na top of ta kana ba na weekend. Biso le biso boye ngaba la 20h. 19h30 déjà ba activité de katani. Ba paketa dana sima ki luka pongi. 20h. Nie et puis si on peut ta ya ko réfléchir ya ko paiement 20h bana balali obongisi bona tout pour na tongo za na stress té c'est ça to bana balali aux 8 ans obongisa pour na tongo za na stress té ce qu'on a évité ta nyongo yo luka même ça netinga ngapi na zaki na situation na 2 ans passés ya ola na posa na butu moi na tango c'est la zaki na 3 ans ou 2 ans na ndambo na za na posa ovanda na ndako té. Pour la salle, et ça qui est bien, c'est ça, 18h. Il y a qui est d'attendre. Donc, on a ok, on a pourquoi? Na bandi na 20h, na 8h na tongo. Na kota nda kuna ziba na tukuta na bana na nzela. Apesi nga bana, yemba ngake musala ngala kina tiki bana class, na zungi na lali, na lamuki, na luke bango loko walia na kezo bango to poti. Donc on a ok, visa ka bon. Visa bon. Yeah, au moins il pense est un sacrifice. Makasi. Parce que vie est un sacrifice. Si on a besoin, on a bien. Yo on vit attends chose appelle ndako loka ya jeli ndako plutôt quoi thank you ndako ya kitoko merci pour ça la fait boyer c'est ma fait moi et c'est la fait ça sacrifice soyo envier no kaka o kara muninga umweka mninga kama ta mwana ka 2020 ngata tanti Nigeria je l'ai signé avec maman maman et ça moi malonga maman so beta no kayo sala ngabi moi ça veut dire que so beta kayo na yo tout est possible oh yes on ressemble loko nyoso to lingi surtout na pota to comment ana pota ça va déposit au tiki no pesa ta malembe monsieur peut so pesa no malembe ba yo tiki da eloko o ça dans ndako pesa ka mbon malembe eloko tout ne pas dans Afrique mo ba avantage exact mais la poto qui sont en Angleterre avantage aux années loko nyoso lingo za nango makasi so ça sert à rien quoi envier moninga ko ça ko yina moninga pour moninga to so ya la ki sita musu monte ya la ka nyango te na ça va dire na ça ta susu et encourager maman moko yes mutu su ba te au moins on ndaka to ko ba style kala nzo ça la boyena ndako encourager maman moko et donc je les a kitoko ba pena se fo ba pena bongisa ndako c'est ça au sali ngana je ba fille mo bona yebi na ngapeyete quand tu dans les réseaux sociaux to kutenya na dépôt na 7 sister mais mo comme ta yo yamba ngai mutaya yamba yo c'est ça abi ya si elle na la kisayo azu téléphone ko la tamba debi ya matandi na bongisa ndako abi yo abina somente kuna c'est le ngaboko na kende ba so ngabi soki mwana mwasi o ya sala mama bo po ni ngapi na salati c'est ça bon
mama via mkomstoke pane ye pana ndako Wamba adia wa imami. C'est-à-dire que la débrouille anga moko, c'est-à-dire que bisi moi moi so akosa bo po ninga pena sakadi ya talanda kuneso. Abi quand na mona kona snap et encourageant mai. Nga mona che peinture, nga mona che papier peint, na changer biloko. Nga bisi mata mo chenga bi eso bomi obuki bank. Obuki no bank to yibi ne planter. Abi yanda ko komi kitoko et ya merci na encouragement. Mais ça ba tu mususu ba rappeler ko finga si a la ksani. Nazo la kisana nga ilo côté. C'est ça. Monyango mabe mutu mususu monyango malamu asepe nango azui quelque chose. So yo moni ke loko aliza pona yo te zape na yo. Yeah. Na peso za ofonga munoko cha ko finga. Kende na yo. Eza nango ya yo te pomme te kende. Mais za na mutu mususu oyo ya bénéficier na. C'est ça. C'est ça. C'est ça. C'est ça. Kwa encourager parce que maman musupa mwi mona jeune fille mususu pe amona za munene bo amona ka kile kwa na va na makaka. Mais dans la moyenne batantini ba c'est les vidéos. Moi ça ba parce que na munene sina peso la kilo na bo fonga muna kwa. Na kena ko peser kilo na mona comme so mukuse ba mettre kiti. Donc elongoli na ngonga ivia te. Échanger na ngonga pe kombote. Na na maka via. Ozaka via la belle. Parce la belle na suka. La belle. Mukolo tana ngaye kokoka. Na ça la régime na kosala. Pona bana na kokoka na ngai te. Osala. Na ça on a juste depuis ki na carton. Tu vois na changa ngai na date inspiration et quoi ko inspiration. Ka ko mbe vandenga na ndako na bouger ko planter. Na kokoka na ngai te. Mais mukono mona ke na koki na nasa régime na kosala ngo pona batuté osala ngo pona raison on a aussi kana c'est la régime so na monique I'm not able to do things by myself na moi que ta chose c'est comme ko déranger health nanga ndi non ça na dîner kilo pona santé et non pona za sexy et non pona na tshaka ba photo na ba réseaux sociaux et non pona influencer batu na okonda te pona influencer batu na ozala o batu balinga na zala te pona bango non osala pona yo moko batu ba sa pona batu non poka nka photo acha na Instagram aka nka photo acha na Facebook balula na vie il faut vivre vie pona yo wa ezabes pona yo ponga na linga ndetsinga na lobaka na lingi te un jour qui est eza mukolo par exemple po omoni na vie ndetsingai na changer makanisi ebele à partir de luza mama comme na mutu oyo lingaka akata mutema zokende yo otali ninga akata mutema okende échanger nga vie life is not finished na o me vie eze lo côté mais ezola que na vie soki lelo ke babiso ke lelo eza mukona suka ba mikona banda ko loba nyoso twana eutaka na yo moko nanu na kati et ben na confidence non donc il faut travailler na kati après kati na yonde okum mission ko libanda okum sala misala donc et ça pas vraiment journey mulai po mutu mususu roza no ke yo sala mabongo te oboti na yo ozana opla ba beta ba maya moto ozonga na yo batu mususu baza bongo mais biso na situation na biso eza biso na temps na biso za bongo te ndina mandolo na lobaki ke ngai liboso kamere kataki ngai liboso na tango na boti mwana nga misatu na zonga kisusu munene alors après na zonga kisusu tana kitaki susu koleka boy na konda ki pana comme size 10 na konda ki na ngai alors après tana yezo suze mi mwana nga suka na ye lisusu munene donc ezunga susu tan susu ezunga susu près 5 ans lisusu pour na ko travailler susu pour na ko kita lisusu donc ezaka penza tant quoi ils ont attend ya ko weka na kati ezana komi linga ko accepter eloko oyo komi nango na nzoto na komi libumunene na accepter na komi soki mabele so pendeni na accepter ngo na komi na banduta o accepter ngo onzimi ngo nyoso tout ça onzima ngo à la prière on a des secondes oye ba ya travailler nango po mona basi mususu mona ko na pa botité na nzoto c'est échanger aza sosu na confidence wana te eloko eza wana na zanga komili ngoma mutu mususu omona ndingo za kandingo za toyo ominzimi nanu te omilinga nanu te mutu mususu pe ko a respecter yo apese lo kwana apese ko amona ngo kati na ke oza na ngoti mais tant yo boko za confidence tant akuti yo na confidence or au moins so confidence na yo eza over confidence mais confidence ozana ngo penza ozana ngo o mona ke ebandisa mutu mususu aomona ao respecter na musaka ndinga mona yo ezaka kate ke na ndenge apparence na yo na non nyoto na kati
donc on va travailler en haut au travailler en haut malé bende au mona ke au bana so ko bongisa so ya libanda pe au bana bongisa au mona ke ah ceux qui na moni ke naza munene elamba oyo par exemple et busimbi na ngate na osomba te mais ndeti loko angai ndeti last time na sala video batebelo ba ah libumo problème na ngezani na linga te ke na za kaka confidence ne lamba oyo pona za libumu nene na kola ta oyo te non na linga ko mi limité te na linga vraiment loko ko mi limité te na linga ke soki na sepe ne lamba oyo na sombi yango na lingi yango na la tango na mona why not o say lo wala out of your comfort zone no lo na comfort no bi mi banda comfort na nga ndesi nga na koma na za mama out of my confidence zone na linga banda za te na za ka trop confidence te na tika kana bomba ka kana mi bomba ka na linga ngo penza te donc na koma ke nyoso o so na moni et no sepela nango na somba na moni ke na somba ngo no lata po omoni po na linga ka te ke na koma limite place wana seconde na koma so ba do lata ka lo wa ba koko wana soki ba te bomo kama bomo le tv ya be abwa kami na bwa kami na ngai parce que mama ko to na mi minda kuna ngana mitali kitata na tourner na mi sepeli oza kuna bisa mutaye bisa uteku tuke yo yebisa boye bisa maite ngamo da esina mi sepela ki that's it esina mi no biki na biki toko do yo so ko na ngoza ka complément yo ko ajouter mais ate bona c'est na ngoto na ko dépendre na oya yo ndeko lo baki komisala na kati liboso kuna ko kendo ba régime ata po kuma pe conflit yango you have to be mentally strong as well that's bien obeti mentally donc ceux qui mentally osa strong te osa na self confidence te self love te self esteem te osa na moté tout dépend ici allez continuer à souka c'est ça you need to be mentally ready comment on ready à accepter ready to love yourself also about ready ça dit que mentally na comme mentally ready to love myself mentally ready cause comme accepter mentally ready to work on myself yo ba te ba faire la canal faut pas passer bazana no mentally strong te I rush herself or I se précipiter dans ça les locaux parce qu'il n'a prête maintenant on a comme que mentally strong I can do this yes moi pendant motivation de les katina yo ok pour ça les locaux on a rekende na fit na rambobo circuit na kama na mo asuka te ko ça na ngaya na fit na ka 2500 timso ça ngwe lote na beta na kayo na moi na kangisa na 2500 na ngai bien sûr so na travailler na 7 na kangisa na 2700 na kina petit na kina ba kata ngai na si pas avoir ko kata wana yeba ke o comme susu na pa mo susu skin na munene definitely na tika na ba skin loose c'est même peut-être dans le monde des arbres dans le ferme dans la belle body dans la single mais ce que c'est comme pomme sous sangwana donc on a comme il y a la sonne munene pourtant que quand il pose pe sous c'est bien belio donc comme ça pomme c'est faut kata sous poso wana donc comme kata kata bobanga bantu bobanga mbelike non peut-être na banga ya opération donc on a kata but there's also another way you can do it healthy. It takes time. Voilà comment on est né boy. Et ça n'a 6 mois, et ça n'a 3 mois. Voilà comment on a taillé na zana, ça n'a 6 mois, 3 mois, il n'a répété. Na bande ko bakisa ba kilo 2012. So l'autre en 2021. C'est-à-dire que ezwingai ba 8 ans, ce qui 9 ans ezwingai. Parce que pourquoi na se précipiter au que kolongola mo rapide. Pourquoi? Il faut se rappeler ce temps. Et so akata. Et on solo ba tunsu ba kampanate. O mona ke nini boy, pona konda e ezwa kapta kokonda ezwa kapta. It takes time pour konda. Ezwa ka vraiment ta musu ezwa ka ndeti ngana nazaki na 90 kilo. 90 kilo pona longola ngo ezwa kinga
tout est une année. Mais 5 ans passés, ils ont 7 mois. Voilà, ils ont dépendre de l'année, ils ont les autres. Metabolic, so you oyebi system na yo how your metabolic works. Omo can work faster. Omo no lose weight faster. But mususu, probably that 1 kilo, that's one of 2 semaines, 3 semaines. Et ya te que on ça régime abete, exam how metabolic na is a work, is a process. It's a whole day more, it's a take time a process. So you need to be patient on yourself. Il faut être patient. Pour le ça et dépendre de la chose liboso nazaki yanga ils ont 7 mois. Mais nous autres peut écoli et une année sur une année nandam. Donc eza nous autres tant aux autres la peine sous et liboso nazaki na nous yang nazaki so kina même pas nazaki continue dans 30 nazaki yang ils ont 7 mois. 7 mois pour na konda. Mais tout est long pour la ligne surtout na za. Ma rompeze pe belé petit, ma rompeze pe belé ça la ko focus, ma rompeze belé. Ya na lo ni na sexe qui la vesi quand la mona la na bi en pa fa na bani pe la vesi na bani diet. Mama na bi okay na ke no system ko detox. I need to detox myself na ke na ona gene. Ma première jour na kamina na mutema gene na bisio. Na ngi tama lete jimo bunda. Na so nzalo na zena okaza butu na ngi mutema na liete. The next day boy na aviara na liama ya pour matata sebo mais so que dans ça régime na lingata ko mona biloko te ba ko ya ko so bona ngote on a pas ma tamba na congélateur abimisa na mfuna pondo achi mama nandemo ici au senga mabe mais là c'est au senga mabe wana donc ndo kata fufu na oli on s'est retrouvé dans la salle na salle s'est retrouvé dans la salle comment on a que Nalaki mentally prepared. Parce que les décisions tu poses, on faut s'attendre. Il y a des décisions. On s'allie planning. On a pas d'être on work on your mindset. Yes. On prevent, on come strong, on accepter et l'oko yo lingi au sala. Yes. So qui mentally mindset na yo est accepter ngo ndo mo ko carry na journey na yo continue. Mais so qui mentally accepter te mo na do faire la kaka. OK, au faire, OK, au faire. Yeah. Donc na ba na muke la na me kama mo na ko akarate. Mais na bike e uzanata. OK, jo mususu ka bo epe na do resala bana ko kaka. Accepter pe na continue parce que na ya na fufu na ngai. Ngale ya na fufu. So la ba régime na bino ko lia fufu yo kenda na biso je sa makanda o te je suis place ka weekend ne fufu la makora ya boy ngami je ni boni boy o me banga wapi o weekend kaka ba milkshake wana kaka osana ka ba shake ba do ka puto ba poto o me ala ko mo poto no wana di lundi au vendredi le weekend ke ne ba ko boni nga boy ki na régime o ko kota na fufu na ngana kati parce que OK na fufu na la punda okay. I'm not ready. So let me love myself the way I am. Let me love myself. Pour que ne que modifier libanda. Quand tu dois non ma B. On a un caractère ma B modifier on a. On a comportement ma B modifier on. On a mal bouche modifier on. C'est ça. Work on yourself inside. Ça sert à rien. Ouais, on a sorti de la secte libanda. Donc on a sorti de libanda, mais quand tu nous as poto la salité, ça sert à rien. C'est ça. Makasi. Bon, ça n'a pas na yo. Kati. Muta mabe ono za nango kati no ba na améliorer ngo ba no bolisa. Ko esprit ya anyone za no kati na yo. Bana ko samba na mbe asumo parce que derrière un comportement il y a un esprit. Le mot esprit wala ya mabe quand na ka batu mabe. Esprit na ko finga ka batu, esprit na ko yina batu, ça batu mabe. Le mot la yango. Après que bana ko work outside. Pour ça qui inside comme yo besa personté. Outside pe za ngo besa personté. Kasi yana bandoloba. Biso ba congolais tozo chakenge. Congo na biso e bongalelo te pona nini eloko libose za no mitema. Mitema biso za mabe na de tolingi muninga avancer te. Boli comment tolingi biso to tika la kaka na seko makwa. Olingi muninga azata na mwelo kwa bien te. Soko muninga muninga lo la sombe loko yo lo ke mbango ke somba. Why? Elo mso sombe za te. Siko mamsu basala muso ko sanya na denga bien. Basandenga bien na sepe nango usomba ki wapi asombi na eza nango mabete. Ma concurrence ya mabe lokola ya ngai aha. Ya bana sikonde ko mabe siko bata bongo ba va sakate na vie. O va sete na vie po mutema no eza bien de. Ozana ko escalier. Ndeti ngai boy.
ngaba mana mona koza mutama ba mutu pona ni ndina loba eloko no ba eloko yeba ka toza na land ya opportunity toza na kati ya Angleterre toza na opportunity moko ya ndenge moko makasi okonzima te tona kati ya poto soko yebi kosalela una ndenga bien okovanse mandenge osaka ngote yo lelo no linga tolinga kolongwa na second class bakata suka ata na mid class et vous allez bien. Attends, on pousse dans mid class par congolais. Et vous allez attends qu'on na first class. Pourquoi pas peut-être qu'on na first class? Tout est possible. Tout est possible. Mais tout ça na carte ya langue ya opportunité. On a vu maman toza la makasi ya kotelema ya kolukata eloko ya kosala. Classe nani? Classe. Eza ba tumususu ya asala ta su 15 ata iso. Osala ngote. D'ailleurs ko la ka ngé na bana. Ah. Ayoko la ka ngé na bana. That's exact. Aussi mama tala étude maman ya ka soki rendez-vous na GP papa mtaki na ndai. O ti papa ba ke la papa mo ndete so ba discuter na ndete so ni papa te na moko. Na zoni. So amo ka qu'est-ce que no ke mamo no ke le bani. Na le bani. Na beka mwana ko na zaina mas. Na beka o mobali. Ya mama mwana na ke do mama mobali mo ayo ka mo exact. D'habitude, maman t'a ramené l'endako. Le n'a fait comme ça dans le collège. Ah, c'est ça. À qui ami? Abi, I must learn English. Maman, me too, I must learn English. Pourtant, on a un land of opportunity. Come on, tout le temps. Yeah. Ça, c'est un nouveau fait en Angleterre. Ah. Yekolata. Attention, biko, n'a que je au crédit à la banque. Comment auquel le modèle ni? Auquel interprète. Ah. Au salani, so ko lingo sala, be misale za nangu na ebite. So oza posa oza ko expect oza na higher level. OK, oluka mo na cleaning te. Pour na cleaning ta susu, ba salaire est un peu moins moqué. Si on ko kangisa mo et tout. Mais so ko bi na ke zota NVQ level 2. Na mu fakata male mene na matakata male. Sur le collège, ba centre za la. Ba training za. So yo ni atako ta isolo kena na ote. Anyo ebolo bana ote. Oyebo komate. O dépendra na bana. Musala po lingite. Le roi l'état c'est pas tu ofele, tu dis que o chat bénéfice za ba tikeli biso. Moi ma mdenge chene na mboko ya. Na na ngai ba ke o tax pay ba okata mona na bana mibale. Na yebaka. C'est ça. Yeba ngote. Mais le ko bi ko boti mo le so mo mibale boy katania. Et katania. Pour un bon il y a belende ya mwana. Tax credit. Pour bénéfice moi mi bala comme non je l'ai ba 15 jours sur ba 19. Oh il y a boss comme ça. Oh il faut ça c'est 20. Les restes c'est bazwa là on a 16, ba 16 ya blo ba. So mbongo za kama ba 50 quelques années za ka tax credit. Ya wande ba kati. Ce qu'on était yo dépend de l'année. Bana ba ko yo tika la ka sika moko. A combien 18 be pas abimina yake. Ba kati mbongo. Parce que yo tango yo vendre ka mbongo abiti opesa raison que yo ko sala te na ebité. Soko tu ba personne handicap bazo sa musala. Ah c'est ça. Abuka la pena makona chez roulant dans sa musala. Asa vede, boki ba temu ta avede ya sa na bureau. Oh bazali. Avede ya sa na bureau. Bazali. Tellement ton land de petit ba créer pena ba clavier na yesa dit que avede ya sa na bureau. Baba sa na bureau. Soko na ebité raison yo pesa biso. Bana. So Toyota ni sawa que tout est possible biso ta ba mabana. Parce que vous avez un mois moko ngaza bango toza bango 4 moko te 4 mi ba ça li 8 toza bango ce qui soto yao ce qui ba basala c'est comme moi ndeke na yebite ko inda 8 et que toza bango 4 les gens qui te prennent ko yebisa o mama tika ko pesa ba excuse ke bana baza mokie tika ko pesa ba excuse wana chape papa poite Bien sûr que papa va souffrir na caillou. C'est ça. Les bons comment que ce qu'on a l'ongité. Pour avancer, bon ça m'a amené, c'est maintenant balé balé.